Comment tu veux juger tant que tu travailles quelque part, subitement comme ça, balongoli yo? Comment tu veux juger ça? Parce que tu es handicapé, tu avais beaucoup pensé, tu avais beaucoup réfléchi à autre chose. Bon, na pensaki ebele parce que namonaki eza déjà injustice sociale. Parce que pourquoi pas les autres seulement? Ngai moto nazalaki kaka ngai moko comme handicapé aussi. Mais bato mosusu balongoli te kaka ngai. Ma omi ba handicapé. Bon, chance oyo ozwama grâce ya président actuel Fati oyo a valoriser ba handicapé. Alors ba oyo bazali bongo bakonzaki na nsima na ba religion ndenge ya ekokota bandaki koconsidérer handicapé comme un sorcier. Yango handicapé azalaki toujours mal vu. Ma omi ba handicapé. Bon, ngai esalaka nga mpasi nga moko nakoloba ke eza nanu soni, vaut mieux nazala ata na ndako nalali na ngai ke ya ole ya kokende kosenga wana. Ma omi ba handicapé. Kasi vie nga natondi wana posa bolingo bamerike balobi nga no tobeta tour na planète Venus, Mars pe Jupiter. Ousmane e bamama, batata, bandeko, bana, mikolo mpe baleki, boyebake toza na site ya sika, toza na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel. Bobukana te, boya ebele. Nga nasi na s'abonner. Boya ebele, bobukana te. Tosengi bato bas'abonner, bas'abonner, bas'abonner ya mingi. Na Bandeko na émission ya biso Sylvie Mo TV officiel, mbote vraiment place bozali, soso bozwami na Paris, na Allemagne, na États-Unis, partout, hein. Mbote pe misu na ye moko na à partir États-Unis, bongo Deborah Massini à partir États-Unis, mbote no maman place ozali. Alors lelo toza invitation mosusu, tolambi awa akobeta biso histoire na ye wasalaka. Comme d'habitude, toujours nde tobaka émission oyo ezali mpo ya bahandicapé. Mama Sylvie asala émission oyo, c'est unique émission YouTube asala bahandicapé. Émission oyo, ah, beso ezalaka te, oyo tosalaka ezalaka vrai. Alors c'est pour cela tozangaka te kosala émission à chaque fois. Tozala bahandicapé ya sorte nyonso, toza na bango awa mingi, baapprécie bémission tosala, baencourage biso mpe baencourage bahandicapé oyo baleka na chaîne na biso awa. Yo tosenga merci moto nyonso to abika contribuer à quelque chose na bahandicapé nyonso baleka na chaîne na biso awa. Merci, nzambe pambola. Tocontinue, to se décourager te. Tosoka mama Sylvie na projet na ye wana, toso association suivi luke olunga bahandicapé nyonso eke liboso. Vraiment ekozala malamu mingi vraiment. Naseba Julien Belkolama afonga caméra, toma invitation mokolo ma lelo. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé? Oui, ça va. On se présente, bayeba yo. Bon, kombo na ngai eza Francis Machila. Francis Machila, papa Francis. Papa Francis, okobetela bandeko na biso l'histoire na yo, ndenge ekomaki handicapé? Bon, eza polio nde ezwaki nga depuis bomwana, na ndenge ba tobundaki bundaki de façon ke na se rattraper, mais tant que ezalaki déjà polio ya atteindre ngai, esengaki ke natambola na bakano. Yango natikala jusqu'à présent. Ok, mais quand même, à combien de niveau non, bah, parents basoutenir, vous avez quand même soutenu par les parents, encouragé par les parents? Oui, nazalaki soutenu et motivé. Nazwaki mpe chance ya kotanga classe comme tout le monde. Naza gradué na maintenance des ordinateurs et il y avait un temps oyo mpe nazalaki aussi abandonné. Yango nayaki kose rattraper na handisport, nayaki kobeta basket na athlétisme ntina mbula lelo. Alors, mais oza gradué, oye makambo ya bale yo moko ou badifficulté kaka? Tu peux nous dire les difficultés que tu as rencontrées na te mpona surtout déposer bomoi ti okomi lelo boye, okomi gradué, okochange domaine, okochange makambo mosusu? Bon, sur les réalités ya mboka na biso, na ntango nazwi chance ya kosilisa classe, nazwaki mpe aussi temps ya kotravaille mwa moke na Vodacom sur Socimat. Eyokoma temps moko bayei kopesa nga repos. Oyo nayeba ye ntina nango te. Na moment wana ba difficulté mpe eyaki kokutana ti nazalaki sollicité par une amie oyo amemaki nga na monde ya sport, alobi ke yaka omeka otenter chance partout. Alors, comment tu veux juger tant que tu travailles quelque part, subitement comme ça, balongoli yo, comment tu veux juger ça? Parce que tu es handicapé, tu avais beaucoup pensé, tu avais beaucoup réfléchi à autre chose. Bon, na pensaki ebele parce que namonaki ezali déjà injustice sociale. Parce que pourquoi pas les autres seulement? Ngai moto nazalaki kaka ngai moko comme handicapé aussi, mais bato mosusu balongoli te kaka ngai. Alors na tente mpe kokotisa ba demande par-ci par-là, na ndo omona appel moko eza te, na se tracasaki bamakanisi à tout moment bandaki kozanga te. Étant que humain, na bandaki koraisonner même pendant la nuit, okosala insomnie, obandi openser pourquoi toujours ngai. Alors tant que naye okota na monde ya sport, nde nayaki ko se défouler ya mona une autre famille oyo. Pour le moment, je suis à l'aise, tout consort, nazoseka na comme ko se rattraper na makambo mosusu. Alors, dans ce commun wana difficulté, ce commun longoli yo, tu as réfléchi, tu as fait des insomnies, réponse sur nini? C'est-à-dire malheur na ngai eza handicapé ou c'est quoi? Donc c'est yo moko réponse opesaki ya suka, réfléchir, toi trouver compromis, réponse opesaki nini? Vu que soki naza boye, nazo mosala ce contenu, malheur na ngai na vie eza handicapé? Non, par na ngai na mipesaki baraison mpo na ngai moko, parce que bango nde bakanisi, non ke ngai nakanisi. Alors napesaki ke Nzambe moko atrouve solution, parce que selon histoire, ndenge na bamakambo nalandaka, ezala politique, ezala musique, tout consort, naye komona mpe y a aussi de grands oyo bazalaki bahandicapé, tel que Martin Kanda oyo azali encadreur na ngai, oyo abimisi ngai tant que mainteneur, azalaki handicapé. Naye kotala, tokotala président ya premier président ya États-Unis azalaki handicapé. Tomoni bamusicien mpe ebele oyo bazali mpe bahandicapé. Donc na part wana, na bandaki kokonta yango lisusu te, na ndenge kaka kotrouve ke Nzambe nde atya loboko kati na vie na ngai mpona se retrouver na oyo ngai nayebi, non ke ya kotya basouci tout consort. C'est comme si que na RDC va considérer bino que d'autres pays na considérer ba handicapé. Que d'autres pays ba handicapé bazoka charge na bango, bafutaka bango, baswangaka bango, social na bango, mais ici à Kinshasa particulièrement, na RDC parce que Kinshasa wa bazwa bino considération te. Yango conséquence toi nezongelaka bino bosala makambo oyo boke kosengela kosala te na vie na bino. Bon, chance oyo ozwama grâce ya président actuel Fati oyo avaloriser bahandicapé. Alors baoyo oyo bazali bongo bakonzaki na nsima na bareligion, ndenge ya ekokota, bandaki koconsidérer handicapé comme un sorcier. Yango handicapé azalaki toujours mal vu sur famille, même na quartier, même na école. Mais soki totaleli mpe na baekole yango, tobanda oyeba te, parce que nasisi kobanda première, donc naloba ma gardien na ngai ntina sisi sixième des humanités, nazalaki toujours premier. Alors na nde komona ke Nzambe apesi nga nde likabo moko comme don na baninga mpe bande kolanda ngai suite ya intelligence na ngai. Alors na part wana, na etali ke quand même mboka ezotambola na bato baza nde na motema mabe, bayebi koconsidérer bato te mpe kovaloriser bato, baningi kaka ke bango nde bamisusu te. Yango moni biso sikoyo nde tozozwa sort wana nyonso. Donc na RDC, ignorance ya makasi, hein? Donc ya ignorance ya makasi, baignore bino façon moko boye, bade bade, je vais dire quoi, nako pour comprendre mo nini esika wana mboka na biso nde bazwaka handicapé. Yo tosenga pa président Fatshi, zwa exemple ya Nelson Mandela, bitini ezalaki ke abundela banoir. Zwa exemple ya Désiré, Laurent Désiré Kabila, mposa ezalaki azalaki na nationaliste, abimisa bacongolais difficulté bazali nango. Exemple eza ebele. Donc ce président Fatshi lelo mpe ezwa mpe exemple wana, comme so soki sikoyo handicapé tie na place na ya sentir ke oui, biso bavandi na bango, eloko différence eza te na mosala, na kolia, na tout. Pourquoi kaka bato basalaka kaka bana bana ya bato ya non? Pourquoi valide akosala handicapé, akosala na bureau te? Mpo na nini na beloko wana ekomama wapi? Je pense na sebe émission ebele, bahandicapé ebele baza mayele. Je vous dis, mayele moko koleka bavalide mosusu, baniama bazwa bapapa mapamba wana oyo tomonaka baclasse. Yamso handicapé alakisa baréponse. Toyoki masolo ya université, bagradué bazali, balicencié bazali, bahandicapé. Mais pourquoi basalaka te? Loi nini ekomaki handicapé osala kati ya bureau te, na entreprise te, na institution ya mboka na biso te? Loi nini ekoma bongo to mibeko nini ekoma bongo to na code ya travail, place baki handicapé akotravaille te? Code ya travail bakoma yango place nini? Pourquoi konégliger bango? Pourquoi kosaboter bango? Pourquoi kohumilier bango? Pourquoi moto kosala yo bolongoli ye sans cause avant na ndako? Elo asala mosala akani kosala te na vie na ye. Mpo na nini biso ata moto komo changer baprojet ya bato directement? Pourquoi yango nyonso wana? Mama Sylvère avandi, ata ya bimwa na kovaloriser bahandicapé. Association Sylvie Lukeba Bolingo bahandicapé eza wana mpo na bango. Ye soki nazala mpona bapartenaire batie maboko, basoutenir ye mpo take liboso. Moi, je vous dis, avec le temps, 2020 oyo ti tokoma 2021, eza année na biso. Mama Sylvie kozwa partenaire so baye bomwa ndenge réalisation bango bile kosalama. Bino bokofinga ye, bokomwa nde makambo kosalama. Bofinga bino, bokolemba. Ye acontinue toujours na oyo na oyo eza comme projet na ye. Donc ndeko na ngai, mpo nini boza négligé? Mpo boza abandonné na banzete? Omona bino bosengasenga, baaveugle bazosengasenga, bahandicapé basamne babare. Lelo vendredi kutu, lelo vendredi, lelo vendredi, je peux dire, omona na bandako ya bamaison ya bawara baolekaleka basengasenga. Mpo na yo, omonaka bongo esalako ndeni? Bon, ngai esalaka nga mpasi. Nga moko nakoloba ke eza nanu soni. Vaut mieux nazala ata na ndako, nalali na ngai, ke ya ole ya kokende kosenga wana. Mpo même baadage oyo elobi ke mwana mobali akoso mosala ke bakabela yo, bao baopense lelo moto apesi yo 1000 francs ou 2000 francs, ekokisa bongo baposa na yo nyonso te. Malamu koyeba koluka mpo ebanda koyedo na bamakambo no nyonso oza nango besoin. Alors, suite ya ba négligence mosusu na badifficulté mosusu bato aza kokutana nango, ata oluki oteyi ye, mais oluka kaka akende ase rattraper na eloko aza comme besoin, eloko ya kokemande wana. Alors soki moto ya motema malamu akoki koya atya stop na yango, esalaka moto ya moto abanda koluka oyo ayebi ata mwa couture, ayebi mwa nini, abanda kodébrouiller au lieu ya kokende kosengasenga wana. Vraiment. Alors baparent sikoyo oyo banéglige bana na bango handicapé, bomba bona bandako wana, oyo baconsidéra bango te, toka bango biloko pamba, plus que vaut rien, hein, vaut rien, conseil kopesa bango? Bon, wana eza baignorance, hein? Eza baignorance, parce que handicapé aza na pema ya bomoi, yo mpe valide oza na pema ya bomoi. Tant que yo ozala na besoin songolo pakala, ata ya komela mai, handicapé mpe ozala na besoin wana. Donc tout le besoin oyo yo ozala nango besoin, ye mpe ozala nango. Au lieu ya kogarder ye azala na bainquiétude, basusi moko boye, vaut mieux ya kokende kofamiliariser ye na baninga, baninga mosusu, mpona azwa chaleur na motivation oyo ekosala ke azala donc ase rattraper mpe na bamakambo mosusu. Comme mpe akokende ata yo néglige boye, mais motu azala malamu mpe akoaider ayeba ata métier, ayeba ata mo eloko boye. Parce que na kati ya sport oyo biso tobetaka, eza na badiscipline ebele. Au lieu onéglige, obomba ye, okoya otiki ye aza koyekola na ye par rapport ya handicap na ye, mpo lobi nango mpe akoki mpe kosunga libota. Vraiment, bahandicapé baza ndeko na biso. Tolongo albinos, baba, aveugle, handicapé physique, tout baba ndeko na biso, bango nyonso tout physique. Si dis physique, c'est à dire que makolo, maboko, bango nyonso tout baba ndeko na biso. So biso tonégligeaka bango, toconsidéraka bango te. Tata alobi biso baoyo toza force, toli bafaible. Eza te question handicapé oyo epai na yo, lobi ofingi, obakeli so néglige, lobi oyebi te soki ozala na vie na ye. Batya point na vie ya motu te. Tosala émission ebele, soki olanda baémission ya biso mingi, zwaka ntango olandaka bato tolobaka esika oyo. Un jour oreconnaître yango ke oui, Rodrigue aza na raison, bato nyonso balobaka wana baza na raison. Tosengaka bino tout bosabone na chaîne na biso oyo, l'unique et le seul chaîne na YouTube oyo bahandicapé eza Sylvie Mode TV officiel. Bosabone massivement peut-être émission oyo comme se doit. Peut-être émission oyo awa babeso ezalaka te, atu ya bacommunication moko ya malamu ya kitoko, surtout sur les handicapés. Yango tobaka topesa, tosekisa mwa bahandicapé, tosekisa bango, eza malamu mingi. Bazalaka bastress mingi, bapansaka ebele mpo na vie na bango: ngai mpo nini nakoma boye, mpo nini nazalaka boye, nini ekomela ngai na vie na ngai mingi. Mais le fait que tosala émission boye, basi de foule oyo bango nyonso tobomba vie na motema na ye. Alors tokomi mposa na soki émission na biso, osala nini na vie à part obetaka wana? Osala nini na vie? Bon, on a débrouillé sur métier oyo nayekola. Lokola misala eza te, nakomaka comme technicien de riz, hein? Comme alanga nzembo ayemba, tokóma nano batechnicien ya riz. Lors misala emonana, tokoyeba ndenge ya kokóma sikoyo bato ya bureau tokonsole. Bonsoir, banini? Nga bongisa baordinateur, télévision, même na appareil cellulaire. Wapi maison quelque part, place moko bike a maison so bayoluka yo, bamoni bamoko wana? Maison. To badifficulté financière moto ezokanga yo? Bon, eza badifficulté financière parce que kokoso eza makasi. Yango actuellement naza na technicien de riz, donc maison te, mais naza nano na balabala. Soki lelo moto amoni oke alandi émission, asepe na yo, abiki oza ingénieur, asepe na kosoutenir yo, akoki kocontacte ndeni? Même sur Facebook ou bien numéro na nga ya téléphone 0 plus 243 84 21 66 140. Moto oyo akobenga yo nini, okoyebisa ye so asunga, asunga modèle te nini? Donc soki akosunga ngai, ezala par rapport ya métier na ngai, nalongwa na obstacle oyo naza nango, bato bazomona. D'abord nalata sikoyo oyo esengeli nalata mpo na kovalorize mosala na ngai. Vraiment, aza moto abongisaka bakwa, bamachine, laptop, téléphone, télévision, mais aza maison te, aya place oyo akoki koexerce misala na te. Yango so ya nzela otambola, abenge papa, yaka kobongisa awa. Yango abika ya nzela, aye abongisi na ye mwa 1000 francs na ye, aleki na ye. Mais soki osungi yo, opesa babike non, ndeko na nga, zwa mbongo, zwa mwa maison moko esika wana, sala boulot na yo, ozwa ata 1000 francs, 2000 francs par jour, eza malamu. Yango nango napesi yo so obengi, eza malamu mingi. So bien so obengi à travers ma Sylvie Lukeba, ozala mpe malamu mingi. Nyonso to ekoma epai na ye oyo bino bolobaka, ekomaka toujours na Kinshasa awa, to permanent contact na ye, vraiment tozwa mingi na ye. Vraiment napesi merci moto nyonso tu oyo osisi te kosoutenir émission oyo malgré matanga na ye, malgré matanga fatiga, matanga na ye azalaki nango, malgré bacourse matanga azalaki nango. Tosali émission na ye, abiki mo eza te, boulot eza boulot. Rodo, hein, je ne belon quoi ma triple option bika choix eza te et maman dans sa émission nde vraiment lui tosali émission, lui tosali émission na ye, il est toujours na endurance ape makasi. Merci Jean Belon, merci beaucoup na makasi vraiment dans cette aussi émission oyo. Merci musupe maman Sylvie, yo moko mama, yo me ozo initiative oyo kosunga ba handicapé. Je pense bien ya mokumba kolemba yango te, kenango ntina suka tata kosunga yo mpe bapanda bakoyebele. Mais c'est Dieu Kisimbi baza wana, bama ebele baza wana, mama Micheline Kongolo mbeko na baza wana, bango baza wana, mama Anne Marie Mbanza, Belen Belen de sa part bika. Vraiment merci, hein, vraiment tout, vraiment merci ne bostonir ye tout bon. Prochaine bande na biso, bye. Sylvie yaka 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 Lukeba, Sylvie yaka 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 mama ye. Hitler alobi nga na yo tobeta tu na planète Vénus, Mars mpe Jupiter. Batata, bamama, bandeko, batata, bamama, bandeko, bobosana te, toza bongo na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode TV officiel. Bosabone ebele ebele mpo ngai nakoti déjà, ngai déjà nakoti na Sylvie Mode. Bosabone ebele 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 na kati ya Sylvie Mode TV. Bolandanga bien, Sylvie Mode TV. Baoyo baza na bozwi. Baoyo baza na motema, baoyo balingaka bato, oyo balingi des personnes vivant avec handicap. Mais TV na bango yango oyo ti. TV na bango yango oyo chez Sylvie Mode TV officiel. Merci beaucoup.